L'histoire du jour na Dikina TV. ADN eza groupe sanguin to groupe sanguin eza ADN te. Ndeko mwasa beti lisole sale e passa na Kinshasa abila champion ko tanga eza malamu. Na moni na Dikina TV mobali atanga te pasi. Ya ngai pe pareil. Ba sentaki ngai mwana koli. Mwana bande ko kanga mazaki vraiment na problème makila. To komi na hôpital o meza ya matete, batali mwana azana beza makila, babibwa bi papa na yeyo. Tango batali groupe mobali na ya mwana ezo concordé te, babi kete papa moye ezate po groupe nezo simba te na wa ya mwana. Donc na mobali na ngana bande ko na ye. To bande ko lo bazemi eza ya yote, la champion na mokili oyo eza na bazoba. Pour la l'histoire du jour, ADN est un groupe sanguin, groupe sanguin est ADN. Pour la l'histoire du jour, la Dikina TV. Et pardon, Bino. Bon, vous allez décider, c'est bon là. Bonjour, bonsoir, bonjour. Ça dépend l'heure à laquelle vous allez suivre la vôtre, la championne, notre madi, Dikina donné, quand on était là, Kema Fumbe, en direct de la Suède. Gros coucou, Naba. Abonnez-vous sur Dikina TV partout dans le monde ici. Bonjour et bienvenue Naba, nouveau abonné. Sentez-vous à l'aise. Ici, c'est la famille. On parle de tout et de rien. Bana ya Congo, Bana ya Mokili Bimba. Un grand coucou na sponsor officiel de Dikina TV, mon vieux Benzi la mutuka ya talo 4x4 double pression. Ya Suède ya yo ya mwana ya. Bana ya Congo, bana Afrique mo mababona Dikina TV. Na seki na lisolo bona li kanisite. Ndeko mosa bila champion, na kokola kaka, kozanga koyoka etombaka ke basentaka ngai. Tango basentaka ngo monika ndenge ezalaka bana basi jeune, mwa mutu likolo. Tango yesi mobali kopé na okete ozana zemi osa neta wangana mama na bango azulu bakete zemi wana eza yete ah mama esika mwana tambola yo zalaka te bande kone pe basi batelemela yo zalaka na mibulu ozamo wasa mibulu yana biso o zemi na ete kendo ko lukesika mususu me malgré wana mama na biso pa zaki matata ba biso ki bosimbika mwana biso to kokoma musika na bota avec beaucoup de difficultés na bota donc tala ko fani pa bokilo na bande ko ya basi donc okoma ki presque neti boy donc na konda ki makasi avant coup na bota mama msabi ke na kufela mwana nga mwasi mama zunga ngena fona parenthèse mo ke loko ba biso ba africain mwana ya mwasi ya ba 16 ans ba senteye pour lingo piniri oke utike pa mobile opesi cadeau hein mobile alie mwamba alie nguba ya mobesu ya kotokisa donc ya rouge wana ya rouge ya pete ce qui mwana sali mabe o corriger comment mwana no bande ko battre le bande ko bomba ali bo pesi ka la portée ya mobile moko kaka boye non hein o pesi ka la portée ya mobile moko boye boke ko tikela ye cadeau iloko ngana comprendre kate yango wana iloko ngana comprendre ka pete yango wana ndeko mwasa lobila champion tellement na kondanga na konyoko wana ndako basani donc wenze iza donc oyende kiboyi mama monya lobi avant na bota na zonga kepa na biso tango na boti mwana komi kokola mwana ngaza na problème vraiment ya makila ndako sila makila mingi ouais au sala penye za laki gravement malade écouta maman na biso na mbongo te donc tozala ki obligé ya osala nini ya kozwa recours na famille ya tata ya mwana bino bofandi awa bizaki na hôpital la matete po biso pesa no fandi na matete bana ka ya quartier ndenge ezalaka mwana na bino kuna donc eza entre la vie bien la mort mwana penda ke misu likolo balobi fo bazomsa ye bazomsie makila parce que azana insuffisance ya makila ba prélever bato ba prélever wana o te ifuka papa na ye papa ye mbango wana ye na mutune la champion na ke loko yeza papa mwana c'est que makilo eza na mwana wana faut ezala pe na ye donc makila na ya monde eza na mwana mama na ye baki pe groupe sangia mobali te ceux qui ba on elle trop ceux qui n'y na ye baki te tant basali babite papa yo za compatible te il faut bosomba makila ou bien te opesa sous bato ya famille to bana usana nini to mera kotala
Tangu kama balobi ke papa makila oya yo ezo simba te ke bazongisa mwana la champion. Papa mwana ngo moni kindumba no. Na nde koloba deja ke ngai nazalaka na nga kolo mwana uti. Bande koni abasi. Mama bokilo tanga ye. Tangu wana peka ke sasa pe ndenge ezali to yoba ke pete ADN soki ndenge nini nga pe na kota malili po malgré na yeba ke ye kolo mwana me nazalaki pe na mo ba kopela nga me na yeba ke zemion eza ya ye. La champion baloba bakoka koloba baloba bakoka koloba heureusement mwana kufa kite bango batika ki biso na problème na biso heureusement mwana kufa kite ya heureusement kaka bano ba wanga naka mwana na ngai ya mwasi abota makine elongi na nga na yebite soki peka ko wanga na mwana tanga zokola akomi ko bimiselongi ya papa na bango akomi ko bimiselongi ya papa na bango akomi bimiselongi ya papa akomi bimiselongi ya papa. Tango bala mwana ya ko bala mwana pas contacter papa boyaki aboyaki te abila championnat papa boyaki te mais avant no ba koma na libala mwana bande deja ko solo na papa et si bazonga ki na bango relation po mwana nda komeka kotinda pe pa moi ba 100 moi ba 50 ndenge za la kaka abiango wana na tali na likina TV na moni histoire ya mobile atanga te pasi ngai pe mobile sentaka ngai azo kanisa ADN za groupe sanguin atia penza désordre dans l'hôpital. Ba dépense oyo na ndenge ya sala ki leyet. Na ndeko koloba ke semi eza ya ngaiti. Tango wana pe osanga koyeba makambo. Totali kaka mama ya biso asala nini akenda ko simbisa eloko na ya nzoto po basala nini to somba makila ba perfectionner mwana. Abi donc eza na bato mususu ko zanga koyebeza ka liwa ya ndambo. Aliyebi te maza ko agir lokola mutayebi. Azo pese explication quand ça montaye bila champion. ADN. Groupe sanguin. Pourquoi? Parce que makila na ye, ils correspondre te na makila ya mwana. Il fallait to somba ou bien te mutu mususa ya somba ça l'examen. Papa le binini ki mwana na azaya yete. Par exemple, mwana zalaki B, papa zalaki mwana zalaki O positif, papa bimi B. Donc papa le dit que moi les a été pour ceux qui ont moi il fallait makila et ça nini oh bah ceux qui n'ont dit ta papa bah qu'on peut ça moi donc il a moi de comment ça le bila championnat autant la paix à mon qui zamala mo bente ko yeba makam oko ko tanga pété ou bente tangi na yo oyebi na yo penyon surtout te mais on a quand même l'écoute tant ba le bekete akoki kozala mwana na yo mais lemsu yo mo ndongo zawana boza groupe moko na papa na binote wana mama na bango bazala groupe moko te ndenge ni na papa na bango baza groupe moko makila za na papa na bango ya onezana na ye mwana donc la champion va bote compréhension c'est va bote compréhension te ndenge moi ça tangi linga na kombo ekolo moya ko lobe ekolo aneza te pourquoi parce que donc muyaka moko afingisa muya bayaka nyonso Montetela moka finisa batetela nyonso. Muluba moka sana nini afinisa baluba nyonso. Donc ça n'a rien à voir avec les kambeko là mais ndoka bi batu ba fanda ka likolanzi te. Ba lala ka likolanzi donc moni raisonnement azondo bazo ganga. Na batu bazo seka wa meka kotali seke yango wana te. Akoza la mwana no me boza groupe moko te. Papa boya koyoka. Donc ndende commence à le biki na yoki pasi na yoki mawa tango na tangi témoignage ya de commence à le biki mobali atanga te pasi ya ngonga pe na ye na témoignage na ngai expérience a vie na nga na olinga na kufela mwana boy mwana miseke likolo mais mobali wa discuter le biki te lokola makila ba koti na njota mwana wana oya ye ko kota kuna te sikaza mwana na yete ndumba na ndeko wanga na zemo na raison na ye baki ke zemo za ya ngai te lelo mwana kola abosa na makambo nyonso ya mabe oya lubaka ke mwana za yete akoma kolia mbongo mwana na esengo mbongo libala pasala nini azwango pe santa loba santa ke nini azwango pe ke otengai papa donc ya mwana mokileza ka pasi kozanga koyebeza kaliwa ndambo mais soki po yebite zala na esprit ya kofunga makete muto ayeba sala nini ala kisayo vraiment la ningi bino to itware zaki na mokusende commence à pesi ka bikete ndé la champion luba ADN eza groupe sangete koye kozanga kotanga eza pasi vraiment botika la malamu tokomi mbala sima mbote mingi na bino ba oya ngai aimer partager ça boni bye bye.